Voilà, bonjour, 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 bonjour. Bonjour, bonsoir. Cela dépend ya héros yo moko na moko ozali baku. Ya kolanda ngai ndenge ezalaka toujours na vidéo ou en tout cas na pesi bino bambote na bino ebele esika bozali. Voilà, vite fait awa kofak c'est kolobela nini. Comportement ya presse en ligne surtout ba bazana mikili ya poto. Voilà, parce que na moni par-ci par-là na yo qui peut émission mususu. Oh non, ce qui auto boycotté, auto boycotté ce qui fali, oh ce qui ndenge nini. Bref, ça y est ba Charlot bazolo baloba makambo balingi notamment ba tonga ba Pamela, ba Jazz, ça y est bazolo baloba n'importe quoi. Ça dit bazolo ça dit bazako bizwa comité na place moko boye oyo ba comité oyo baza kututé. Alors ba ndeko ba rotala ngaya. Lelo oyo esali sadi ba mikolo ebele hein bon je dirais ba année ebele oyo Fally Ipupa le meilleur artiste congolais de tous les temps a soit décision ya kolekana pamba na bémission te depuis à sa décision on est en tout cas sali ba année ebele pena sali Fally alekana sous na bémission te disons pas matin o aleki émission boye ndenge zaka kala. En tout cas, ça dit bah année belé vraiment à se décider qu'on stopper dans nous collecter pas na émission té. Mais il fallait assis latin au contraire en matakaka. Na ba artiste oyo ba les cara pamba na émission. Na fallait moto à les cara ne pamba na émission té. Na na top. Il a fallu me dans la top. Ana top pe ya makasi. Ala pena di kolo makasi, c'est-à-dire dans di kolo pena makasi ya di kolo makasi. Alors bandeko boza na poto ba chroniqueur boza na poto botika komizwa na omona mutu lokola Jazz on appelle à plateau en tout cas franchement na ebité ba artiste ba futa rabino wana boya c'est bosa la Fally banalisme oya lokuta boko sa makambo na kombo Fally botala ba carrière na bonenge ke mabete parce que nga pena Fally na ebité so bozaka na kibo moto so bozaka pena batu ke non oza pena conscient oyebi ke non oyebi na ovandi vraiment oyebi ke non ça y est nanga ko kosa makambo na kombo Fally et ça la bino ndeni Fally abeta na U Arena configuration ya 10 000 places ata ya 100 ata o ya 200 ata o ya 200 places ata o ya 3000 places et talinde ti yo Jazz na nini ba artiste o yo soutenaka Hervé na Wata mukoni ba robeta U Arena wana ba musicien au pona yo selon ça dit selon yo ça dit selon yo ba on est ba sala makambo bien même kolonini ba on peut ça dit ba roya pe luka ko sala tama ça dit ko meka ko sala tama makambo Fally zo sala ndeko na vieza na moi so mutazo kola ozokoma mayele mais na mboka na biso oyo ça dit so yo mutazo kola akoma neka azoba boumeli mingi na misala oyo ya ceux qui presse en ligne mais na place beaucoup de maturité mais besoin développer kaka buzoba et ça la bato mususu na vie ce que vous reposer likambo ça dit attends moi na bébé azo comprendre que niveau attends moi na bébé et donc attends moi na bébé azo comprendre malamoko ça dit niveau d'étude na yo na niveau un gros en vers la personne pour ça na bato mususu basala makambo ezo mona na miso bato ke likambo pena yango yo pena na ebite bino zaka bambongo bozwaka tout eza nini ok non oya na yope que non voilà fallait remettre dans la configuration à 15 000 places mais oza na poto frère oza na poto oza na internet mais vas-y vérifier ou soit na yebi ke boyebi na bino ba vérité mais bato batindi na rabino wana bozo monter bazo bimisa bino bazoba to eno bozana moi vers l'artiste ça dit bien mo bon monter que internet débordé mingi ça dit beaucoup minora bazoba na émission tout cela là pena ça dit pembe pena vérité pour avoir na derrière na finga mututé na ko finga pe mututé bino bozo monate pena bandeko bozana poto bino bozo monate pena ba chroniqueur bozana poto bozo monate que eno yo ça dit eno bozana moi vers Fally et comme si bino pena bazoba pena ya bazoba franchement bosala examen de conscience banda ko faire des analyses à mabe est-ce que ça koya est-ce que ça kita akitaka au contraire au matakaka ba monsieur obino bosali bo créer la makambo lokuta po boya ko kumisa si baleki
Bon l'équipe kate. Bon tepa kaka. Donc binope bozalaka wana pour faire la analyse à l'okuta, mais aussi longtemps que bateau bozo soutenir. Bateau esika bozora moi chweke. Bon ça dit bon les kaka moto bino boko c'est dans makambote. Bozalaka wana bomona oka na miso. Parce que ce n'est pas normal. Au moins à côté nani ndeko na ngai mobali o migenyema azoya kolela. Que non azoya inviter mais ça est victime. Bazo boya roya na plateau na. Mais ba roya ndenge nini? Donc le lot la presse en ligne, donc ça dit selon quelques chroniqueurs pour na bango ça dépend na bango au milieu du village et ça koya ko tikara batu ba kosa ça dit ba kosa makamuna ko ba fali batu ba finga ka fai na ba plateau na bango des arbres au milieu du village. Et mon classe ça bien. Classe ça bien. Donc so que tu n'as pas mis gagner donc selon mi gagner au milieu du village et ça que non faut batuber na plateau na ko kosa makambo lo kuta na komba fali o yo moko pe oyibi que non ça dit moto azo kosa la moto makambo yone au milieu du village. Donc au milieu du village ça reçoit un mais ça dit un artiste comme Emilia Oyo a sa carrière à mon côté. Le lot artiste le rôle Emilia, un grand frère, voilà, j'ai un grand respect pour Naye, mon colo, mais la vérité reste la vérité. Emilia, attends, Zembo Moro Emilia, tu évité. Mais rien n'est pas vendu Naye, à Beno, on n'importe quoi, on a combat Fali. Donc, il y a un milieu des villages. Ah, Bandeko, bon, ça m'a salako. Donc, Bandeko, vous en a poto. Bolo Bela Maramba Fali en bien. Tout Bolo Bela en bien, et Talika Abino. Mais une chose est sûre, c'est que les musiciens au bino, c'est des boluka bon dit mais c'est pas tout na makasi que ba monde ba bon. Ba ko ka ko sala marambo fali o salate. Ba ozala kaka na se na ye. Ba ozala kaka na se ya domination na ye. A ko domina ka bango kaka. Pourquoi? Parce que à ça Élie dédié c'est son temps. Donc bino rande bokoyeba. Donc bino kaka ne bokoyeba. Bo continuer, bo tika etali kaka bino. Fali abeta yu arena. Aleki na ça dit banda no ça yu arena. Aleki na chaîne ya youtubeur ni na poto. A calculer bino même pas. Donc banda bo banda banalise na ye. Banalise mabe contre ye. Akoya non. Ata boye on a Robert il y a 5000 disons a Robert configuration 5000 places problème est até mais boye ba ke bino moronde bobi ma bazoba mais boye ba ke bino moronde ça dit bozo bima bazoba eno bozana ngo ça dit ezo reverser pendant ki bozoba na bino et ça dit boni en ça dit en peut les makasi mingi donc misi bino sko bazoba. Pour le n'importe quoi, pour inventer ma campagne pour rabaisser Fali. Mais pendant que les artistes au bozo gabo tombola, ça dit bah comment même pas la cheville nae. Bah quoi qu'on soit la ta katika tata ma campagne au salate. Mon ami de monsieur bosso denara, dynastie en ici mettez check it. Beaucoup fan a te bosso l'émission pour encourager, pour se ba conseil à évoluer. Non. À cause ça il nous annonce à Bercia, bino nyonso, ça dit bosso ki wapi. Bosso ki wapi. Voilà. Merci beaucoup en tout cas Bandeko pour aller d'accord dans la vidéo. Donc le Warrior rendez-vous déjà samedi où on a Paris la Défense Arena avec Fali Ipupa. Donc tous à la Zalawana, beaux à la Zala, ça dit tout le monde tous à la Zalawana pour nous soutenir le meilleur artiste congolais de tous les temps. On est ensemble, bisous.